Masolola verite. Zongisa motema nsima matalatala ye, bandela lisusu kolinga nga mpo nayeba nasala mwa lolendo ya kibomwasi, moniteur alinga ebende na ye. Masolola verite. Miziki na biso ekomi na baekipe o Vita Imana. Siko biso bato babilima tosuka mponga ndimila nanga Dragon mabe kaka ekomi yango. Namona moto mosusu ayebi ke oyo eza bonne musique, mais tellement eza fidèle ya artiste wana, kaka ye artiste wana tayembi mabe, akumisaka ye. Masolola verite. Même déclaration ya Félix Wazekwa asalaki ke lelo ekomi mpo ozwa visa, il faut senga Fally, faut benga Fally mpo bapesa visa. 23 personnes wana oyaki na bango, c'est le passé. Là actuellement, soki oyo promettre biso ke après 3 points ke okomema orchestre na Poto, na ndimi te okoma ata na 10 personnes. Selon, imaginez ce que Félix Wazekwa, Adidas Arena, bapesi 5 visa. Masolola verite. Bato bakomomona Poto visa, on dirait ezali paradis. Nde opesa moto visa ya paradis te, eza eloko te. Visa eza eloko te. Eza eloko te, visa eza eloko te. Comment yo okomona moto aza na valeur te ke visa? Comment visa eleka moto na valeur? Yo koma moto aza na souffle de vie, yo koma omona ezali eloko te, nde visa na moto ya na valeur. Masolola verite. Ou faut tokoma kofinga nde mpo biso mpe tokóma na bato, mpo mosusu balingaka bato oyo bafingaka bato tellement. Naza bien éduqué, je ferai pas ça. Je peux pas passer à la télé mpona na calculer kaka artiste moko mpo batiangaka nga miyenge na kosala na ngango te, mpo naa na eloko koenvie mpe te na bamusicien wana, entre guillemets. Masolola verite. Amoni bongo ye moto ayede ndenge moko nga mpe nayeda bato, nga mpe naya na lobeso na Poto ti. Te, koya na lobeso na Poto nde koya na ye, c'est-à-dire ozwi passeport ne, osali. Mais oui. Tout. Mais oui. Donc yo moto omema lobeso na Poto. Mais toye na ye ti, aya nzela mona, nga mpe naya na ye ti, toye ntango toye na lobeso, ça veut dire eza kaka oyede moninga ti, lobi ye mpe akoyede nga ti na sens wana. Siko lobeso soki aleki na télévision, soki aignore yango, abima ingrat, Nzambe opini ye no ya ndenge moko mpe vi na biso Wazekwa, soki bayedaki akobima ingrat te. Faut bocomprendre yango. Masolola verite. Eza na musicien moko kuta aleka pano abudanga, afinganga, mais nga nakota na ambassade, ambassadrice mpe nabenga mopanzi, abi nanga: "Le gars là aza musicien mondele." Omoni mingi soki nalayeka motema mabe, et puis jeune bazalaka mpe musicien na nga, nakoma kofinga ndenge soki nalaki motema mabe ye wana, soki nalaki motema mabe, jour azwa. Mondele wana ayebi te eza musicien? Ayebi te. Mondele otuni nga, memi nga na bureau na ye, ambassadrice président, nga na okota na ambassade, ye mpe aza na ambassade. Ye mpe amonaki yo? Oui, bavandisi bango na bana libanda. Nga akoti nga na bureau ambassade, nga nakota na bureau ambassade, ambassadeur. Nakoti na bureau ambassadrice, atuni nga: "Les gars là, il est musicien vraiment?" Mingi zie papa na ngai nasala mabele, so nala motema mabe jour wana na nga ba: "Non, il est pas musicien." Masolola verite. Eza na orchestre moko te bafuta bamusicien na Kine. Bamusicien bagalera, biso tu tobeti musique mpa bato, togalera fe fort na Kine. Monaka leader na bino azoya olakisa bino kaka basket, olakisa bino bacar banini. Moi, nga nakoki, nga na neti bachancel Mbemba. Masolola verite. Biso mpe te, manga na nga sa complexe na viaka te, naa mpe na nzala te, nakóma neti baartiste na bango wana. Nga nazaka na kona naosa carrière na nga, naa na bato mibale balingaka nga mingi. Masolola verite. Moi, j'ai amené les gens ici en Europe. Musicien moko te moto atie nga propre na ya na bango na Poto deux fois, et puis baoya lisusu. Donc ntango mpesi na comprendre ke vie na nga eza nga na Nzambe, courage na nga na Nzambe na bato basoutenaka nga. Monde na biso ya miziki, tolinganaka na biso te. Masolola verite. Neti théâtre gymnastique Marie-Belle wana eza 800 place. Mais nga abetaki na mwa salle mwa moke. Ayebi te na salle moko boye, bato babenga ngo nganda, okebi te na nganda, obeti concert na nganda moye na orchestre. Na Noisy, nabenga na babenga Choisy le Roi. Choisy le Roi kuna, soki bakoteli wana. Mais bato baocritique okebi te na nganda, oleki obeta na basalle meeting, ozomema bamusicien Poto. Objectif eza nini, omema bamusicien Poto? Masolola verite. Nga so naza millionnaire, c'est que yo mpe faut koma ata centenaire. Ça veut dire nga alingi baproche na nga mpe bazala bien. Na comprendre ke vie oyo tovivre na mokili oyo na se eya nango na eloko te ya spécial. Lobi tokokufa na biso, il faut topartageaka mingi. Omoni plateau na mpona ozopartage, namoni bajournaliste mosusu bango luwango okoboya peti. Masolola verite. Service spécial covoiturage Paris-Bruxelles-Paris. Voyagez confortablement de Paris à Bruxelles et vice-versa de Bruxelles à Paris dans de meilleures conditions. Jimmy Chimanga, porte de la Chapelle. Contactez le service covoiturage Jimmy Chimanga, Paris, porte de la Chapelle. Composez vite. Le +33 7 87 76 95 65. Pour toutes vos démarches afin d'obtenir le passeport ya bana mboka à Bruxelles dans un délai raisonnable. Confiez-vous à Jimmy Chimanga, porte de la Chapelle. C'est sérieux et c'est efficace. Nalia nanga bambisi na barestaurant ebele, naye na Mambo Galaxy, nakuti poisson. Tala mbisi, mbisi mpe ya mwana te, aza minere te, aza mokolo. Ndo bokolia yango familial, botondi. Mbisi basangisa na crevette, kaka ye mbisi basangisi ye na makemba, basangisi ye na poivron, basangisi ye na céleri, basangisi ye na pomme de terre, basangisi ye na munganza. Donc mbisi azwi vitamine. Baza lisusu na ngulu, baza lisusu makayabu, brochette oyo tobengi kamundele, mayebo, ndo biloko nyonso ya mboka pa Galaxy Mambo tozolia. C'est Mambo Galaxy azosala pa na bana mboka. Yango wana Congolais mpona esika oyo kolela, or ke Bacongolais toyebani. Osali 6 mois, bobundi na propriétaire, tie mosapi na liso. Mais Galaxy Mambo, 8 ans, quel restaurant, eza mosika te. Au numéro 137, rue André Carman, à Aubervilliers, composez vite les 07 53 28 89 07. Galaxy Mambo, c'est du waouh. Bienvenue dans votre émission sur la vérité. Merci de la confiance et la considération. Bonjour, bonsoir. Na bandeko tout bozwi opportunité mpe grâce ya na biso à travers notre chaîne YouTube sur la vérité studio. Toza na plaisir ya koyamba Chouchou Miyake, parmi les grands chanteurs ya mboka na biso. To décortiquer, to analyser makambo etali mosala bango basalaka ya musique. Tokomi koswane makambo vraiment ebele et puis tokoyeba lisolo nini oyo artiste et musicien Chouchou Miyake amemi biso na plateau na biso mokolo na lelo. Toyebisi bino, samedi le 21 septembre na Paris, et Richard tie date le 21 septembre na Paris 2024. La team Wata mobima na la Polga Cosa Nostra baobeta na la scène musicale na kati ya Paris. Bobongama, bos'apprêter, kala mingi te billetterie ezofungama mpo bozwa place, bosomba babillet na bino. Fally Ipupa le 6 juillet na Lyon, le 13 juillet na Bordeaux, bozwa place pour soutenir musique congolaise avec Fally Ipupa. Le 15, Ferre Gola na Suisse, donc 2 jours donc toza na Suisse wana mpona soutenir les padres Ferre Gola. Humoriste na biso Hans Luzolo na théâtre Gymnastique Marie-Belle na Paris le 13, boye ebele mpona opesa Fox. Et puis Maestro Fabregas le 31 août na Casino de Paris, boye ebele. Le 27 juillet na stade de Martyr na Kin avec Pasteur Mike Kalambai. Merci na bandeko tout oyo bos'abonner na chaîne YouTube oyo. Bandeko no bas'abonner te, s'il vous plaît bos'abonner mpo bokataka rien na kati ya chaîne YouTube oyo. Toza na Chouchou Miyake. Bonjour. Bonjour Miguel Niema, solo la vérité. Bonne santé? Ouais, santé pepele, hein. Grâce à Nzambe, ezali toujours, toza toujours en bonne santé. Après beaucoup de temps, hein. Ouais, plus de 5 mois. Ouais, 5 mois, Kinshasa, ni télévision. Ah ben non, faut pas si invitation, non, faut un peu vite fait. Na sola na ba evanga o balinga ngai, donc et puis na écoute souple biso sika. Ponga za cofondateur chaîne, oyebisaka bato te ke Chouchou Miyake aza parmi ya droit. Ya droit na bino. Nayekuta mpena évolution mingi, félicitations. Merci, merci. Félicitations na yo vraiment, na bana no. Premièrement félicité, faut tous se soutenir. Moni bajeune, ntango jeune moko azosala pa moni na Paris, oya moto mpo olakisi nzela. Lelo bachroniqueur tout baza na Paris lelo bakomomona, bamomona mpe bamolanda, bamoma emboîter le pas, bamotya mpe bama propriété na baplateau na bango na mpe mingi azalaka na vision oyo. Lelo bamolanda lokolo wana, eza bien ya mpona kaka kotombola culture ya mboka na biso, kotombola mpe boulot na bino. Félicitations encore. Et puis naosenga na bato basoutenaka yo, bacontinue kosoutenir yo vraiment, mpo ya te kosoutenir moto aoke etumba champagne. Yo so basoutenir yo, ozos'investir na baprojet, puis bana mboka baosala. Et puis bana mboka baosala, baza paye, engagé mpe bato. Donc félicitations na yo. Eza bamambo biso tosala, moni bavision nga azala nango yango wana. Namoni oza na bavision wana, tolinga toaider bato na bavie. Yo mpo osali yango lelo, ozoaider ata mwa deux personnes. Nga mpe nakozwa mpe boulot awa, omoni nakomopangusa ata caméra, nakozwa ata mwa fiche de paye. Donc félicitation, bato bazosoutenir yo, bacontinue kosoutenir yo, emata lisusu, emata lisusu, ekoma na niveau oyo ozobule wana vraiment. Merci Chouchou Miyake. 4 ya 5 mois na Kini ezali mpona motindo nini? Tomoni mpe concert obeti na Kini te. Ouais, nabeti te eloko te. Eloko nini esalaki owumela na Kini plus de 4 mois? Bon, merci. Bato ebele mpe même na privé bakomelanga: Miyeke, ozokana te, ozomonana te depuis kaka oya na orchestre awa na Poto, limwa monana te. Ngabi non, Mige, emoni ngai nazala na vision mosusu na musique. Vision na ngai, motu mpo comprendre azalaka Nzambe, tu vois. Na et puis tellement naza motu nasala makambo te mpo moninga boye asalaki nga mpe fo nasala, moninga boye asali nga nasala sa mpe nature te. Toyaki na Poto na orchestre, orchestre eza awa na Paris. Najaki bon na bino bajeune oyo bakembi nanga mpe trop. Nga nakendakaki, nalakisaka bango ba t-shirt, ba basket, pourquoi pas bango mpe baya Poto. Omoni ntongo osala entreprise na ozala motu azocroire na yo, bana na bandi na bango 10 ans, fallait mpe na remercier bango, koremercier bango teke na ye natiki bango na Poto. Non, baza bamusicien, fallait bakóma mpe ovanda ah, tokóma ata neti Viva Viva nde ezalaki bamusicien bautaka mpe Kini, bakenda kobeta na Kini e, bautaka Poto baya kobeta na Kini. Ngai bazala mpena bien mpo tokema na bango to natikala kofuta bango te pendant 10 ans, kofutaka bango chaque fin du mois, jamais. Namonaki opportunité ntango emonani na accroché contrat na nga. Naza na bacontrat na nga ebele, oleke nasengaka kaka bavisa, non, naza na groupe na nga mpe awa, festival mo neti na banda bafestival bientôt la awa. Bango baza déjà installé na Paris, bamosuku bazwi mpe mikanda kuna, nazoforme yo. Félicitation na bajaponais, makambo na bango nayeke bien. Donc nalingi sikoyo tokoma obetaka na biso na bango mpe awa partout, so esengeli tokende Kini, tokini. Donc eza continuité ya carrière. Sikoyo esengai nga nakende Kini, moni groupe mosusu eza na Kini, il fallait groupe mosusu mpe fallait baya susu eya te ke ozaka ovandi ka bayaka parti. Toyaki 23 personnes, il fallait bato mosusu baya po eza projet mo naza nango eza monene tellement. Yango esengaki ke nazonga Kini. To nakomi na Kini en tant qu'artiste, nakendaki na idée mosusu. To nakomi na Kini, inspiration eye, banzembo bando oya. Yango esala esiko silence nanga nabi te na oleka ni télévision, naoya kocréer base te na internet. Bajournaliste babenganga ndenge tu tosala baémission, nga nabi non, non, nga naye kuna émission te, naa na makambo nanga privé. Donc makambo nanga privé alaki bastudio na ngai na makambo nanga vie nanga privé, parce que naza père de famille, naa na vie nanga mpe familiale. Nabandi bastudio nanga na Kini ti naye kosilisa mpenza epe oyo naobimisa eza mini album. Yango nde raison na nga nawumeli na Kinshasa pendant 4 mois. Et puis Kini ya pays na nga, nga azala na nga en cheval, mais 4 mois mpena nasali na Kinshasa, raison nango ezalaki makambo nakendelaki et puis na studio oyo nandaki kosala. Nakomi bena na suka, studio esili, esili, tomokalkule siko ndeni tobimisa yango. Misi EP, c'est-à-dire eza na combien de titres? Ezobima eza 5 titres kaka. Mo naboyi banzembo ebele, papa, tosali. 5 rumba bien 4 rumba na 4 rumba, générique dute ya afrobeat, afro, eza afro moko neti kaka générique, bato baobina yango. Donc eza afro moko. Déjà bonyoma. Donc déjà wana te, eza afro moko ya mwa ngati mwa kikongo moko boye na kati, kikongo moko boye na kati. Mwana yemba ngo ya te mpo naa na manager mo mikolo abi nanga bomba biloko wana, naa na biloko na oyemba biso, biloko mosusu na oyemba te. Mais bato bazela yango très très bientôt là, ezobima. Titre nango ezali 3 points. Donc EP eza, EP eza 5 titres. Natia yango 5 titres pourquoi? Naza na banzembo ebele, mais naponi 5 titres mpo vraiment cette fois-ci bato nayebi ke bato balingaka nga trop, bato basepelaka na voix na nga, bato baza ebele oyo balingaka badécouvrir musique na ngai. Ah, le gars il chante bien, mais comment promotion na ye endiki ezalaka limité? Nabai te nakobimisa banzembo ebele te, nasala banzembo mokie mpo nazwa temps ya kosala promotion. Donc bato vraiment il faut badécouvrir Chouchou Miyake mosusu na banzembo oyo nasali. Mais ozalaka na bato ebele ti ozala na ya Papi Matalatala, yo promotion. Oui, ya Papi Matata ye kuta na nzembo ya Papi Matata aza suka na chant, suka na chant, suka na rumba wana. Vie na ngai matos, vie na ngai Angola da Costa. Vie na ngai betaka ba yoji non, namona bossa propre bongo te ya Papi Matalatala. Merci pour le soutien. Yo kolelaka promotion te, ndeti album no yo toleka wana mpe promotion ezali mwa genre. Oui, c'est ça, yango mona olinga oyo sikoyo eza na promotion te. Naza na bato, mais bato yango sikoyo ezala nde nini? Omoni, faut sala un pas, un pas. Nga nasali na déranger bato wana te, j'ai travaillé moi-même na six album nanga. Yango moto ozos'organiser, fallait bima depuis juin awa, début juin ebimi te. Pourquoi? Naa na besoin mpena na s'organiser, faut nazwa na bamoyen ngo nde olobi nazala na bato, kasi bato na ngai wana bayoki mpe lolaka na ngai te. Bato bayebi ke basoutenir Chouchou Miyake, oyo bazala na Chouchou Miyake artiste, oyo bango balingaka acontinue art, baotya bamoyen na ngai, bamoyen naza nango na bamoyen oyo. Bapartenaire na ngai, bamécène na ngai, baotya yango na réunir bamoyen, parce que la musique sans promotion, mobulu. Okoyemba neti ange, soki mbongo eza te pour faire la promo, tu réussiras pas. Donc pour réussir la musique, mpo na nga eza bamoyen, il faut ofuta futa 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 partout po internet partout, partout. Et puis faut beta, faut créer pena bastratégie. So nalingi na réunir bamoyen wana, so bamoyen wana eza réunir te, en tout cas ezanga. Déjà, il faut ça, la conférence de presse. C'est ça. Mpona communiquer na presse. C'est ça. Obimisi single. Single te, ezali EP, eza mini album. Plutôt mini album, esengo bamoyen, conférence de presse. Conférence de presse. Okipe presse, salle, tout ça, bon. Naosenga pena ba omoneli, olobi yo oza du domaine, naso comprendre. Naosenga ba bamaster, bavieux na nga, bapeti na nga bakoma na balar, bamaster na nga bakoma mpe na balar, basere na ngai, bavieux na nga ebele ebele baza bamoyen. En tout cas, bahésite te, batya bamoyen mpo tobimisa eloko, mpo na assurer bato na émission na yo ke eza surprise. Omoni, bato bazozela biso te, bato bakoma otya miziki, baozela bato basala babuzz chaque jour. Nous, on fait pas des buzz na ba internet chaque jour mpo batia biso ka. Alors po tosurprendre bato liboso, fo ezala un bon travail. Le travail eza na kati wana, eza na banzembo ya bien, maloba bien. Nasali baclip mibale déjà ya propre awa nde na boye. Semaine prochaine naobakisa susu deux clip awa. Donc tobimisa ngo na condition bien, mais bamoyen il faut ezala. Soki bamoyen ezali, tozwa moyen osala promotion partout partout. Nasengi vraiment, non, nasenga boye te, nasengi na bato balinga Chouchou Miyake, parce que na bamoyen na nga moko ezalaka insuffisant, mais efe senga tosangisa côté au moins. Force plus force. C'est ça, po tozwa moyen otindi. Album eza enregistré na Kinshasa? Enregistré na Kinshasa, nasala na ingénieur Chada Luta, nasala na studio moko. Nasali tour na Paris te. Moni album passé nasalaka na Paris, mais cette fois-ci nasala na Kine. Na ye nango siko awa eza mixé, makambo to esili vraiment, donc eza carré na minute oyo. Donc so nabebima ata lobi, ebimi. Donc bamusicien ya poto bayembi te? Bamusicien nanga poto bayembi te. Bayembi te pourquoi? Bamusicien oyo batikala na Kini baparticipe. Bamusicien poto bayembi te pourquoi? Toza na projet mosusu na bango, selon badistributeur na nga oyo na signé na bango contrat, oyo baobimisa EP oyo. Il fallait tosala idéologie mosusu, fallait nasilisa babulo to na Kini. Nazalaki na temps mosusu te nasala bava et vient mpe natindela bango son baparticipe, mais toza na bango, baza prochainement noya na bango na plateau. Orchestre mobi eza nango awa, baza na bango place, baza pena bien assis. Toya na bango, baza nango mpe na souci mo te, bayebi ke prochainement baoyemba na bango, mais cette fois-ci baparticipe te, ouais. Banani bayembi na kati bafeaturing? Nasali featuring moko. Nani? Nasali na garçon moko ya Izuli Ndalala, aza ancien ya Quartier Latin, bon chanteur. Ah, Lindalala. Ndalala, ouais. Toyembi nde nzembo moko, toyembeli Landry Bisidi, Suka na Rumba, titre nango yango nde titre phare, 3 points, titre album mpe ya nzembo wana 3 points. Toyembeli yango vieux nanga Landry Bisidi ndo ya mokonzi, aza parmi bavieux oyo baencourageanga depuis na banda carrière solo 2013. Vieux nanga Landry Bisidi azalaka na Paris, na Bruxelles, asoutenaka petit na ye. Lelo vieux akóma mpe mokonzi na Kini kua, ndo ya mokonzi Landry Bisidi Chilombo. Bon, vieux abi te Miyaki, yo nga voix na yo na fan nango, il faut oyembelanga kaka yango. Nasali ye nzembo wana, tosala featuring na ya Izu, et puis le reste des chansons nga momu nayembi yango, à part jeune chanteur na nga moko basali vocal. Le reste des chansons nga mo nayembi yango, nga mo nasali bachœur, babeteli nga baguitare. Oyembi Landry Bisidi? Landry Bisidi. Oyembi Papi Matalata, Matos Miroir d'Angola, Dacosta Patron. Nayembeli Canne du Chef, la Canne du Chef, Bob Mboba, Bob Mboba Bokombe, ye ali na présidence. Bob azali jeune oyo, bajeune oyo baza baespoir alobi moni. Nayembeli siko nzembo mo eza na mariage, nzembo wana ya mariage nayembeli ye na mwasi na ye, titre nango nzembo wana Susi na nga mpena ekóma ata na niveau ya oh libala, libala eutaki na Nzambe, parce que j'ai bien chanté là, nasali bachœur ba ya bien, mélodie ya bien. Bob Mboba nayembeli encore Cicéron Bakumba Bufaya. Maître Chris Cicéron Bakumba. Donc nayembeli quatre personnes wana, donc bapoids lourd. Je sais que makambo nyonso ezala bien. Tokozwa baretour ya bien, je pense, parce que oui, bapoids lourd bato pampamba. Je crois bien, je crois bien, je crois bien. Bango mpe babeta likofi na mesa, basalaka nde tosololaki, nayebi ke ça va bien se passer. So po musique esimba, esengaka nini? Bon, po musique esimba, il faut respecter banorme mingi. Nga aza musicien, omoni nde naza boye na bani carrière lelo te, yo oyebi nga aza musicien nde omoninga mingi na yuma te. Bato bakazalaka nde musicien mo mutu mosusu akobule nti ah, ya sans esprit ya nzoka te. Nga na kutu mama na noko, musique yali il faut carré. Donc carré, ça veut dire faut ça no banzembo bien d'abord, oyembi bien, osali mix ya bien, donc produit nano ezala bien, orespecte banorme côté produit, baorgame ezala te, bademi to ezala te. Bayoki ba banzembo mabe, batema lelo mpo neti banzembo nayembi maloba sika. Tala nzembo matalatala, kote mona oyemba. Zongisa motema nsima matalatala ye. Bandela lisusu kolinga nga mpo nayeba. Nasala mwa lolendo ya kibomwasi. Moniteur alinga ebende na ye. Menuisier alinga libaya na ye. Apakolaka ngo vernis mpo engenga na miso ya bato ngo yao. Bongisa ndako esika tovandaka o. Mpo namoni endisa mwasi mosusu alalaki awa ye. Apanzi ba foto na ngai ye. Ba nyonso na chambre éparpillé. Ya papi. Donc, naloba mwasi aloba penake naye na ndako no nakuti bafoto na ngai bapanzi. Namoni ndisa mwasi mosusu alalaki awa. Nakuti ba oreiller na chambre tout éparpillé. Seke likambo ezalaki awa. Bamaloba sika. Ngai naye na bamaloba wana sika. Sikoyo fosala yango carré, otie clip ya bien et puis oréunir moyen ya bapromotion. Et puis osambeli bien. Ah, ok. Et il faut sambela bien parce que boye c'est na moment toza na étape ya prière. Il faut ça sacrifice. Nde naloba Nzambe alingaka sacrifice. Il faut bien prier. Nzambe exaucer prière na yo. Parce que tous les esprits viennent de Dieu. Nzambe moto aza maître ya temps mpe ya circonstance. Faut sambela Nzambe bien. Osengi Nzambe exaucer prière na yo. Ya neti kaka nde mabanke na koteka na wenze, oyo na bitabe na yo ozoteka, osambeli Nzambe na ntongo, Nzambe leyo na chamwe. Nde moko na musique. Osambeli bien, ose discipliné, Nzambe ayoka prière na yo. De deux, osali boula bien, et puis otie bamoyen. Bamoyen, c'est l'argent pour ça, la promotion partout, partout. Après, en tout cas, ekóma nango, malgré musique na biso mwa coterie ekomi trop. Musique na biso ekomi na baekipe o Vita Imana. Parce que biso bato babilima tosuka mponga andimila nanga Dragon mabe kaka ekomi yango. Namona moto mosusu ayebi ke oyo eza bonne musique, mais tellement eza fidèle ya artiste wana, kaka ye artiste wana tayembi mabe, akumisaka ye. Biso sikoyo tokomi na problème place wana. Mais biso mpe tellement nga na nanga sa complexe na viara te, naa mpe na nzala te, nakóma neti baartiste na bango wana. Nga nazaka na kona naosa carrière na nga, naa na bato mibale balingaka nga mingi, mais bato yango base multipliaka. Bato wana balingaka Chouchou Miyake na bango. Ah, les gars, ils chantent bien. Ngai essentiel wana, ngai naa na besoin te bato tu bayelanga nguluma, batondela ngai te. Bato bakomi kokabola trop musique na biso, ekomi na bacoterie mwa trop. Mwa remarque nasali yango wana ou faut tokóma kofinga nde mpo biso mpe tokóma na bato, mpo mosusu balingaka bato oyo bafingaka bato. Tellement naza bien éduqué, je ferai pas ça. Je peux pas passer à la télé mpona na calculer kaka artiste moko mpo batiangaka nga Miyenge. Na kosala na ngango te, mpo naa na eloko koenvie mpe te na bamusicien wana so, entre guillemets. Miyaki, obandi musique kala. Ouais. Mais souvent na baprojet no tomonaka te bacollaboration mpenza ya bacollègue artiste na nayebi te soki osengaka bapimelaka yo to ezo intéresse nanu te kosenga bademande epa bacollègue mosusu. Non, nazalaka na besoin nango. Bon, le problème eyali ke moi je suis un naza mwa caractère nanga mo boye mo. ON Multiservice, Organisation Ngozulu, avec l'artiste peintre Gozen Matuidi. Pour vos services de décoration intérieure et bricolage, tous travaux de peinture, papier peint, enduit, parquet, carrelage, électricité, plomberie, montage de meubles de cuisine et plateaux télévisés, contactez Gozen Matuidi. Service designer, tableau de peinture, portrait, création des logotypes personnalisés, service sérigraphie et autres. Un seul contact. Les 07 58 58 10 72. Le travail professionnel dans le strict respect des règles de l'art. Avec l'artiste peintre Gozen Matuidi, le pro. Nga na se mélangeaka na bamusicien te. Moni nde bamusicien basanganaka sanganaka na bango ya mpona orgueil te, hein. Je suis rien, naza bamasa bamusicien ebele tosololaka mpe, mais mwa balisanga lisanga ta mosusu namona naya mpe na baartiste mosusu na proposa neti eza na nzembo ngo naoyemba eyebima ya mariage na 3 point awa. Nzembo wana, mokolo nango ntango ayoki nzembo wana, aleli fort. Akopelaka na artiste moko ya mboka na biso, apropose artiste wana, ayebisi nga: "Miyake, esola na artiste na nasoli na ye, fa ye aboyemba na ye." Artiste yango mpe tosoli na ye, apousse nga baraison na ye. Nga nakoforce te, apesi nga baraison na ye to naza na boye, faut toyemba yango ta mosusu na date boye. Nga sikoyo badate wana econcordaki te, yango toyembi te. Nga mpe naza na baartiste ebele nasepelaka na bango, tokoyemba, mais bamusicien bakoma musicien mosusu omona obengi ye, amona neti ke atiango na ndenge moko boye. Yango monaka po invité. Tuka tobundaka nde tobunda, tobundaka, tobunda mingi. Toza mpe na mwa bapreuve tosali mpe déjà na niveau na biso. Je pense pas que eza artiste mo moto atiaka poids mpo nasala yango. Moi, j'ai amené les gens ici en Europe. Musicien moko te moto atiaka poids mpona ya na bango na Poto deux fois et puis baoya lisusu. Donc ntango place na comprendre que vie na nga eza nga na Nzambe, courage na nga na Nzambe na bato basoutenaka nga. Monde na biso ya musique, tolinganaka na biso te. Yango moninga pour éviter nasola bien na bamusicien ebele, mais na master musicien te. Nga master na nga bamusicien tovanda na bango, bablaise créateur ya papa Hervé, baji solo, bamusicien vraiment toza bacollègue kaka, mais bapire pire pire mpena baza nazala na bango vraiment te. Omema orchestre Poto. Ozomemi lisusu, ozomema lisusu. Oui. Mais objectif eza nini? Parce que basalle mythique eza nango awa, ozokoka kobeta basalle mythique te. Towana bacasino de Paris eza 2000 places. Towana basalle mosusu ya ba neti théâtre gymnastique Marie-Bell wana eza 800 places. Mais nga abetaki na mwa salle mwa mokie. Ayo bete na salle moko boye, bato babenga yango nganda, obete na nganda, obete concert na nganda moye na orchestre. Na Noisy, nabengo na bakoto Choisy le Roi. Choisy le Roi kuna, soki bakoteli. Mais bato baocritique ke obete na nganda, oleki obeta na basalle mythique, ozomema bamusicien Poto. Objectif eza nini, omema bamusicien Poto? Bon, Mige, nalobaki na début awa, bamusicien na ngai soki toya na bango Poto, parce que eza na orchestre moko te bafuta bamusicien na Kini. Bamusicien bagalera. Biso tu tobeti musique mpa bato, togalera fe fort na Kini. Unaka leader na bino azoya olakisa bino kaka basket, olakisa bino bacar banini. Moi, nga nakoki, nga na neti bachancel Mbemba. Chancel Mbemba alingaka te moto asouffrir pembeni na ye. Chancel Mbemba akolinga te moto alelaka pembeni na ye. Yango mona ayedaka bato. Eza basecret mosusu nakobimisa yango te. Ayedaka bato ebele ya Chancel wana bomoni wana. So ngai naza na mwa mentalité mpe ya bongo, nalingaka moto azala bien pembeni na nga mingi. Ngai nakonimba te naza millionnaire. Wana nalobaka yango na bandeli, na rebandeli yango: je serai pas millionnaire, moi Chouchou Miyake. Moninga nazala millionnaire te neti bachancel Mbemba, neti yo. Soki ozala millionnaire, yo ozala nango. Nga so nazala millionnaire, c'est que yo mpe faut koma ata centenaire. Ça veut dire nga alingi baproche na nga mpe bazala bien. Na comprendre que vie oyo tovivre na mokili oyo na se eya nango na eloko te ya spécial. Lobi tokokufa na biso, il faut topartageaka mingi. Omoni plateau na mpo ozopartage, namoni bajournaliste mosusu bamoluwa yango, okoboya peti. Ça prouve que eza nango rien, eza opportunité oyo ozwi, partage mpe na baninga. Lobi mpe bango bakoyede yo. Nga na juger bongo ntango nazwi contrat mingi. Nga nazwi contrat, namema bato na Poto to ya kobeta festival, mpo biso toza na contrat bafestival, toyobanda yango kala te. Awa eloko biso toyela Poto yango wana, natyaka nga bangulu, namema bamusicien te. Bana bato nakemaka na bango pendant 10 ans, 8 ans, bamosusu naya na bango wana. Petit na nga moko Fredi Sigar, ye kuna yebi ebanda mwana moke. Bapeti wana japonais wana, bapati badruma, bapeti na nga na bamusicien na nga tokembaka na bango. Bango bazela yanga na kiti, nazala na Poto so nakiki, nabetaka baconcert na bango. Nazwi opportunité wana, fale naya na bango, nayaki na bango na raison wana. To toyaki bavague ya basalle oyo nde bato babetabeta boye ezalaki te. Et puis moi, je suis pas capable ya kobeta na salle moko boye ya ba 10 000 places, 8 000 places. Kwani te? Il faut nasala promotion oyo. J'ai de base na base nga na bato na Paris awa. Moni nga na Poto na bato. Moni soki batangi bamission baza na bato, nakotya libaya mpe awa bato bayebele nga miyeke na bango. Ok, bato na nga vraiment na bato ebele. Talaka ngai na Njili, naza babandal. Ntanga sikoyo deux commune wana, nga sikoyo na bongo, sikoyo na Kini et puis nabeti miziki mpe trop et puis naa na bamaster ebele na mboka, naa na bavie ebele, naa na basere ebele. Bref, yango monaka bangwaka mboko babimaka bayaka concert na nga, mais nalobelaka na nga ngo te. Ça veut dire combien bango na Poto elaki sentiment te, elaki beat na bango bakembaki na nga et puis faye baya Poto mpo todécomplexe mpe bato. Ah, ndenge nini bato bakomomona Poto visa, on dirait eza ezali paradis. Nde opesa moto visa ya paradis te, eza eloko te. Visa eza eloko te. Eza eloko te, visa eza eloko te. Comment yo okomona moto aza na valeur te ke visa? Comment visa eleka moto na valeur? Yo comment moto aza na souffle de vie, yo comment omoni ezali eloko te, nde visa na moto ya na valeur mingi? Moi, j'ai amené les gens ici en France, bato ebele, mais bato wana to bayebi comment moi na se comportant. Et puis nalobela yango te. Ntango mosusu nando nalobela yango lelo, soki nalai bamusicien na bino mosusu, bajeune mo bayakayaka na baplateau na bino, bazwi baopportunité oyo biso tozwaka nige. Ah, ndako ma kofinga na bapapa Wemba, bato bakufa na bango mpe ya sona papa Wemba, donc finga bato to comprendre musique na biso ndeke na bato mosusu babenganga papa yo mpe nomema bato na Poto. Omema orchestre na poto, olobaka na yo te, yo ovandi na yo. Jimmy Chimanga mpe akamwa mabe. Jimmy Chimanga, porte de la Chapelle, bato bamonamiyeke soki na bamisi babeta wapi? Tozela no biso omona Casino de Mais yo oyaka concert, omonaka. Te, mais concert, oui, wana orchestre pena. Po musique ebeta ya moto osanti pena, oh, kumuma na chance, orchestre nini oyo, bamisi bazopompe, bazopompe. Et puis suka na ndule ezalaka kuna YouTube na bino sur la vérité. Et puis bientôt là tozobimisa album, bato bazela 3 points na bino. Ngai naza na base na poto, moni mpona beta na poto ya nango problème te, mais nalingi nalinga kosala makambo na ngai na ndenge bajeune baosala te. Namoni bajeune batie mabaya boyo, tobeta na mboka boye, tobeta na mboka boye. Tala kutu musicien mosusu, omona ye na deux personnes na poto. Tala dega oganga oyayi na ye na orchestre na poto. Mais moi, je parle pas. Soki biso toya na ba 23 personnes, oye na bango, oye mpe tu mosusu oyesu na 8 personnes. Ngai na bato na mboka oyo naoloba te. Tour esili, oyebi quand même déclaration Félix Wazekwa asalaki ke lelo ekomi mpo ozwa visa, il faut senga Fally, faut benga Fally mpo bapesa visa. 23 personnes wana oyaki na bango, c'est le passé. Là actuellement, soki oyo promettre biso ke après 3 points ke okomema orchestre na poto, na limite okoma ata na 10 personnes. Selon, imaginez ce que Félix Wazekwa, Adidas Arena, bapesi 5 visa. Non, mais so, yo Mais nabi mige, omoni chance ya mutu na démarche ya mutu ezalaka différent. Lelo to wana joueur moko congolais auta na Kinshasa na makolo ngulu na zelo. Tala niveau tomona so bagrand joueur, ba Trésor Mputu, bamasala, napesi bango mbote na Lubumbashi, bayamba yenga bien. Nalai na Lubumbashi na bapatuka bangu. Na Lubumbashi pa papa na ngai Edi Kapen, mon général, napesi ye mbote. Petit na ngai Daniel Kapen, Christian, Moïse Kapen, Moses wana, bandeko na wana, frère na ngai invité ngai, nakende Lubumbashi, nakutani na bato ebele kuna. Toyaki na Trésor Mputu na bango, totalaki finale ya Real chez Trésor Mputu wana. Donc ça veut dire mutu na mutu aza na opportunité na ye. Lelo Chancel Mbemba, tala place atie bale likolo. Tala ndenge joueur auta sikoyo na makolo ngulu mpena na Kinshasa. Tala place carrière, place atie yango. Aza na babenga palmarès ekomi costaud. Est ce que Chancel Mbemba abotama na poto? Est ce que Chancel Mbemba akota na école de foot? Ça non. Ya exemple oyo opesi nga, ndeni vieux na biso Félix Wazekwa, ndeni musicien, ndeni Fally Ipupa fo boye, non. Soki vieux na biso Félix Wazekwa amona eke Fally Ipupa moto apesi opportunité wana, alobi bongo, c'est à lui, ye moto na gratitude na ye, aboyi kobima ingrat to condamné à 100% te. Amoni bongo, ye moto ayede ndenge moko nga mpe nayeda bato, nga mpe naya na lobeso na poto ti. Te, koya na lobeso na poto nde koya na ye, c'est-à-dire ozwi passeport ne, osali. Mais oui. Tout. Mais oui. Yo moto mema. Mais toye na ye, aya nzela mona, nga na ye ti toye. Ntango toye na lobeso, ça veut dire eza kaka oyede moninga ti lobi ye mpa koyede nga ti na sens wana. Siko lobeso soki aleki na télévision, soki aignore yango, abima ingrat, Nzambe opini ye no ya ndenge moko mpe vieux na biso Wazekwa, soki bayedaki, akobima ingrat te. Faut bocomprendre yango. Mais ngai mpona Mais te, ye mpo na ye prom te, tocomprendre ke Fally ayede, mais ko maloba na ye ke lelo Fally akobongisa deja libala, so oza na prom ya bolingo, Fally akobenga, abongiseli yo eloko wana. Eza kaka te bo te bo. Likolo nango eye ke ono soki wana problème ya bavisa wana en dehors ya makambo na ye, azo informe bino bamusicien congolais. Oyi mpoza na kati ya yo te. Nga nayaka da na bato. Wazekwa mpo bando oya na bato liboso na Wazekwa. Mingi. Wazekwa abeta Zénith liboso na. Naboyi te, yango nalobi te. Mais na ndenge asuka azwi complication, le padre Ferre Gola, Jésus de nuance, double Adidas Arena. Baza wati, napesi bango bambote. Mais baya nyonso te, baya nyonso te. Double Adidas wana, normalement, na logique des choses, alinga akoya na première équipe, na deuxième équipe, po mundele, mpona mundele 2 jours bongo bozalaka bato moko te, donc faut bosala échange ya baéquipe. Bino nde bokanisaka, bino bacongolais amige, ndele administration ezalaka bongo te. Bino bozokasa neti ke soki oza Michael Jackson, foka ozoya Congo, foka oya Congo, epesa yo bavisa kaka mama bongo. Non, eza na baprocédure ebele, il faut respecter yango. Bon, eza na basecret mosusu, eza basecret interne, moyen nabimisa yango na tele ya te, parce nga nazwaka visa wana moni. Mais vieux na biso Wazekwa alobi bongo, moni balobenga yango, anga alakisa gratitude na ye pa Fally Ipupa. Ntango mosusu gratitude edéborde quoi. Alobi eh, atie kaka babakisa babakisi kaka mafuta ti abakisi mungwa na mafuta, abakisi ba zero eh, atie ba commentaire na ye. C'est pas dit que Fally Ipupa so oza na libala na yo, ye motu fo ya kotia kimia to wana problème ya visa foka ye. Non, c'est que Fally Ipupa osala mpo na ngai, soki mpona koaider bato bazwa visa, oaider motu, c'est la même chose. Biso mpe toaidaka. Eza na musicien moko kuta aleka pano abudanga, afinganga, mais ngai nakota na ambassade, ambassadrice mpe nabenga mopanzi, abi nanga: "Le gars là aza musicien." Mondele omoni mingi, soki nalaika motema mabe, et puis jeune bazalaka mpe musicien na nga, nakoma ofinga ndenge soki nalaki motema mabe ye wana, soki nalaki motema mabe, jour azwa. Mondele wana ayebi te eza musicien? Ayebi te. Mondele otoninga, amemi nga na bureau na ye, ambassadrice président. Nga na okota na ambassade, ye mpe aza na ambassade. Ye mpe amonaki yo? Oui, bavandisi bango na bana libanda. Nga akoti nga na bureau ambassade, nga nakota na bureau ambassade, ambassadeur. Nakoti na bureau ambassadrice, atuni nga: "Les gars là, il est musicien vraiment?" Mige die papa na ngai nasala mabele, so nala motema mabe jour wana na nga ba: "Non, il est pas musicien." Nga na bino: "Oui madame, il est musicien." Il était Donc ambassadrice batunaka nde bato bongo entre les musiciens, les musiciens? Te, batunaka na bango bongo te. Napesi yoka mo exemple mo neti ngai. Donc bakozwa mpe dossier ya Fally, batindeli yango Ferre, batuni point de vue ya Ferre. Bakozwa mpe dossier ya Ferre, batuni yango, batindeli yango Fally, point de vue. Tobomanaka. Mindeli mpe baosala mabe ya baambassadeur. Te, mais eza diplomatie. Mais ndeni baotuni makambo ya Patrick Bekam? Non, mais yoka. Asali démarche na ye. Te, parce nga nazwaki déjà madame, moni ambassade eza na confiance na nga, bayebi ke ye azwaka déjà visa. Et puis tozalaki na mwa babengango nini, toza na mwa collaboration na biso na sens wana, bayebi: "Ah bon, aza crédible." Nga aza na confiance na ye. Amige nima wana venani nga oke ebongo ozonga abi te. Oui, aza moto azonga, nga na témoigna mpona artiste wana. Nalobi yango kaka lelo. Nalobaki. Je sais pas so ayebaki, po te nga, lui et moi, on se parle pas. Nga na témoigné: "Ah, c'est mon petit frère, nayebi azala musicien, azalaka même kutu mpa na ngai." Moni na témoigne yango. Ndima te kabeta pa na. Ah, mais botiela yango vidéo. Mais yo oyebi. Abi akozala musicien no te. Yo oyebi ndeni? Ah, mais yo oyebi. Bon, so biso tomona bongo na te. Soki aza musicien, zela nanu, zela nanu. Bosolaka, bosala orchestre bino mibale. Non, tosola ndenge nini? Yo oza masa na nga te, tosola no ndenge nini? Nga na bi soki bon, même tosololaki, soki oyembaki na album ya nani, album na nga, no yo osala vocal, a yo osala vocal, a ndenge moko naokatela baninga to bavocal. Premier album na nga, bato batala kuna. So oza musicien na nga te, nga na sikoyo na koinventer yango pour gagner quoi? Parce que tous makambo nyonso ya aolinga asala, nga asala yango déjà, nasala yango avant. Mais ta osali groupe, nga azalaki da na groupe avant eti. Mais yo obeta na Suisse na salle mythique liboso. Nga nabetaki na Paris, ah petit. Abetaki salle mythique te. Salle mythique abeta wapi? Na Suisse. Oui, bonne chance, bonne chance. Ngai yebi soki ngai ngena obeta wapi. Ngai nana obeta na Zimbabwe, ezaka poto te. Ngai abeta na Zimbabwe 2017, ngai abeta na Afrique du Sud, nabeta na Angola kutu plusieurs fois. Yo oyebi bango mpe baye kobeta na bango na nsima. Ça veut dire tozosala course te. Ngai apesika exemple ke baréalité eleka na mamba visa, bapeti yango mpe na martele. Na aza mpe président petit petit. Te, aza jeune frère nanga, aza. Bekam Patrick leka nango. Non. Aza na bamusicien, afutaka bato, aza na orchestre na ye. Je respecte ça, nao respecte yango. Nga kuna bana encouragé avant na bino, petit na ngai, mambo ekokemba, bafutela bamusicien transport, lwaka bainstrument. Nga nasala yango trop avant nasomba bainstrument. Nga mpe nasala, nandaki koencourage ye, mais aleka na télévision na émission na oti aignora nga. Ntango ignore nga, yalati nga aleki na télévision na ignore vi na nga Didier Lacoste. Non, Didier Lacoste aza vi na nga. Nga nabeta pa Adolphe Dominguez, Wenge Tonatonia. Didier Lacoste aza neti grand frère, mais nayaki mpe kotia grand frère na nga mpo nabeta na Didier Lacoste. Oui, nala musicien na ye. Oui, nayaki na sens ke toutaki Wenge Tonatonia, onimi okobeta pa grand frère na otiki na opère Adolphe, oye pa Lacoste. Donc na sens wana nayaka wana mpo natia grand frère na nga po, et puis nazalaki musicien na ye. C'est la même chose avec les petits. Mais quand ils passent à la télévision, mpona koignore nga, mpona bobeta musique moko boye lelo ya loyenge, bato bamona bino yango, bomoforce oke ebeta oyo na obeta na salle boye, na obeta na salle boye. Baforce fort bajeune ebele. Omoni mingi baforce. Pourquoi? Tara épreuve oye nao na deux personnes na poto, oleki na télévision, obi na yo toya na bamusicien na poto, moye na deux musiciens na poto. Bosiko miyaki mutu aya na combien de musiciens na ngai oyo baza na mboka oyo ngai na ya na bango? Parce que fai na oloba nini? Mais oyo na deux musiciens, olobi to ntango nabundeli kuna ambassade, bapesi yo mwa trois visa. Mais oyo na télévision, obi oyo na bamusicien, bobetaki place nini na Paris? Mais biso obetaki na poto. Bref, bamusicien na ngai bazali bakoma installé awa. Tu vois, donc ça veut dire bayebaka ndenge ngai nao nasolola boye te. So nasoli boye parce que ça esalanga mpasi. Jour mosusu na kini lisusu aleki so émission, abi ah, nga na obeta pa miyaki aya na nini, ye kutu moto aotambola makolo awa. Oh. Mais oui, il a parlé ça à la télé, hein. Akutani na Oh. masala ngo, abi te, nalobaki yango kaka na cadre ya base, kaka mpo nabete kaka prise. Eh, Jimmy Chimbanga, Porte de la Chapelle, nga ah mige nga mpela chuchu miyaki ndenge oyebi nga mpela na vie na nga nango naotambola makolo, même si naotamboli makolo yango, ça Mais yo change ndo quoi? mpe bakar banda kala. Siko ntongo nga naotambola na bakar banda pa Lacoste, bapechu wana bazalaki na bakar, bamise tour tobeta na bango wana. Ntango nga déjà naza deya na makambo oyo naobunda nasala, parce que nga aza guerrier, faut naloba mpe yango, mpo bato balobi yo olobaka te. Nga aza mbila, naza mbila, naza na bapreuve ebele oyo bato badécouvrir te nanu te na musique ya Congo. Bato oyo bayebi Chuchu Miyaki oyo barespecte nga, surtout bacollègue na nga baartiste, ndenge nga mpe na respectaka bango, parce que bajare bajeune frère ya bongo baye nsima na biso. Soki okomi koignore neti nga, obetanga lisolo ya kar na bato baseka nga Miyaki. Soki tokoma kose vanter, nakoki kose vanter te ke nga Miyaki natambolaka na car boye, to nazalaki na car boye, to nazalaka na car boye. Misi okobeta masolo ya bongo na plateau te. Abeta sikoyo eloko ya bongo, bato bazwa mpena batindelanga yango na oh les petits okanga na ofutela transport mpo ozonga ti Masina. Toye tobeti boye boye répétition, na ofutela bamusicien transport na yo mpe nafuteli oyo bokende lobi ya toke studio, toke boye, tokebeta concert, tokabola ata mwa boye. Yo lelo oyo ignore nga, ozo ignore nga, kasi oleki nga na nini? Oleki nga na eloko te, oleki nga na eloko te, surtout na aro na nango na nzoto na nga, naki mobali na nango, na esprit oyo na nango, naki mbila oyo na nango. Ye moko oyebi ke wana mfumuki mbondonge ndenge me ozolobaka n'importe quoi na plateau mpo odénigre nga. Nga na moto nasalaka polémique te, aza jeune. Bon, toleka na biso masolo, nabetango kaka va. Ambassade. Donc, ambassade eza nango problème te. Vision eza mpe na musicien moko na Simon aza main noire mpona baninga mosusu, par exemple? Te, je pense pas, je pense pas, non, je pense pas. Eza nango démarche mingi, mais soki musicien moko aza bongo, akokanga bénédiction na ye. Nayebi bien, je pense pas, nayebi te ke non, parce que nayebi basecret mosusu te, nayebi démarche bato basala ye te. Mais soki musicien moko neti nga boye, nakoki kocompliquer artiste moko te, parce que moni so ozocompliquer motu, so ocompliquer nga Miyaki. Mais regardez les gens, il y a des gens derrière moi. Soki naye na compliqué oyo mingi, ebongo batravailleur basala na solo la vérité. Yoyo kasi ozoboma mingi, mozoboma nde bato ebele ebele oyo badépendaka mpe na mingi. Ça veut dire nandi, bon, nayebi te, tozoyoka kaka bainformation nde natalaka baactualité ke o main noire o soki nini o soki, mais ngai te, naza na bapreuve te. Moye na nakota mpe natya commentaire na makambo yango eza te. Mais je sais que démarche so osali bien na ambassade mingi, ata yo mo soki na otindi mutu na ambassade aki asala démarche nde bakopesi visa. Visa ezalaka nango yango nabaki eza facile na sens wana. Démarche vraiment faut oyeba yango nde esengaka, faut respecter bacondition ndela opesi visa. 3 points. 3 points. Ebima quand? 3 points tobimisa, en fait tobimisa yango le 22 juin oyo, mais topusi yango na juillet, vacances. Donc tokale date nango, j'espère lelo na soir na distributeur na ngai tokale date na mpo tobimisa EP wana. Ezalaka 4 rumba na afrobeat moko. Donc ezobima na bamona fiche, topublie fiche, je pense avant na week-end awa topublie fiche, et puis tobanda sikoyo matraquage pré promo nango, et puis leta toréunir bamoyen. Bajimi Chimanga baotika biso mpe te, Porte de la Chapelle, et puis bamasalanga baherman Kayembe, et puis ere mariage tonton Babachi azobala, tonton Babachi mariage bientôt tozala wana, c'est mais le 22, hein, tozala tonton Babachi, Chadodo Makanda, et puis place touti, et puis ba Justin Badeka, ba RBK Bokechu, bavi nanga mpe ba Cyril Kina batikaka nga te, Derolutu na sento evi na ngai mpe Vatumba. Na Anvex. Vatumba atikaka ngai tv, napesi ye bambote place ali. Naza na bato mo ebele, bachancel Mbemba. Demidie. Mpe nanga Jino Gakunu, bato baza ebele ebele baoya tozosolola sola, tovandisa nanu, totya mwa 10 francs, 10 francs, 10 francs, tobimisa mpena eloko na ndenge, parce que nga nalobaka te, nalingi musique elobela nga, bato badécouvrir nga, nasala promotion, bato bacomprendre les gars là, eh, il est fort, parce que nasali mpena banzembo ya bien, bato bamona baclip ya propre, son ya kitoko, bamélodie ya bien. Côté wana vraiment je suis sûr, trois points, bato baretenir yango, ezobima nango. Écoute, ozwi mpe ntango oyoka baninga babimisi. Oui. Mbasi Bourgeois abimisi. Oui, natala clip na ye vite fait, natala clip na ye vite fait. Opesi combien sur 10 première nzembo na ye bongo? Ah, nga naza thermomètre musique ya Congo. Te, moza chanteur, okoyeba mpe oyebi te ake bien. Non, mais aza na débit. Ayeba kaka ke neti ba bitumba biso tobundi pendant 10 ans, aujourd'hui carrière solo pendant 10 ans, aujourd'hui ya bandi yango nano na so un mois, ayebaki bitumba ebandi quoi. Eloko nayebisaka. Bitumba yango ezalaka neti ya nini parfois côté na ye? Miziki na biso eza bongo, alingalinga te, bitumba eza na ye wana. Ne abofa tebisa mpe mando nayebisaka ngo vie na ngai papi matalatala azala mpe mobali. Je sais qu'il est guerrier aussi, il débrouille Bitumba bien euta aussi. Place auti to mpo baningo? Non, ekowuta kaka na miziki kaka, ekowuta mpe place awuti, ekowuta mpe ndenge aza na bitu. Donc ntango olongwa, olinga osala carrière solo, osala nzembo bongo, guerre no ebandi wana ti. Donc telemisa mpenza baarme sophistiqué mpo guerre ebandi wana. Azala mpenza mobali mpenza, mpo biso togalera na Kine, mais nazala na orchestre, nasala baalbum ya galère na Kine, nayaka kobeta na bangola, toyebi ta mosusu nzela makolo. Ngambo nazwi kaka avion, baye koyambanga kaka na 4 babengani 4 nini? 4 février. 4 février wana. Mais bamisia baye nzela makolo, mais tobeta kaka na Lwanda, tokotisa ta mwa difa, tokenda balukapa kuna, tu vois. Eza ba kozala guerrier, yango wana naloba. Donc bango mpe baa bajeune, babandi mpe carrière lelo, bazala décisif, bazala na esprit et respect surtout. Et puis sala musique, solola na Nzambe. Kosola te, kosala musique te lokola moninga azosala succès, nga mpe kaka fo nasala succès koleka ye te. Senga na Nzambe apesa succès na yo. Soki apesa yango, mpo Nzambe moto apesa yango. Kobunda kolia mutu, même okepa nganga mosusu balia bato, mais succès eza te. Ça veut dire to vivre naturellement, to travailler kaka bien. Neti les gars, a namonaka aleka télévision trop, aloba, il parle bien. À la place de parler comme ça, à travailler chant na ye, ayemba na ebele ebele, asala banzembo na bien. Nde namoni esali clip n'est pas bien, bonne chance na ye quoi. Donc ayemba ebele, atravaille mpena miziki mpenza, mpena miziki mpena nde bato baliaka mpena nde toliaka miziki banda bomwana na baquartier. Alia miziki bongo, miziki epesa ye baopportunité oluka, au lieu de parler beaucoup, au lieu de se faire voir. C'est comme si non, to travailler. Donc album ebele bimi, banzembo ebele na cpcp nango. Oki wata. Wana kutu album nanga nalinga yango fort. Wat ye moko toyebi, tosololaki même ntango album ebima, 2 jours album ebimi, tosolola vite fait na félicité ye na album na ye, vraiment meilleur album mpo na Chemin de la Chemin Gloire. de la Gloire, meilleur album. Bonne chance na ye. Puis namoni aza na concert na Paris, bonne chance na Gogan quoi, moto na tembe. Donc, meilleur album pour moi, eza na bamélodie ya bien, parce que nga musique, ata soki bokozela succès Michael Jackson te, mais nga tant que nga étant un bon artiste, nalinga na se retrouver nanu, na se retrouver na bamélodie ya album ne makasi nde na se retrouver mpe na même na bamélodie ya album ya Fally Ipupa, 7 nini nini, Formule 7. Non, na se retrouver nango nde mo mpe ya papa Hervé. Bon, album ya papa Hervé, nzembo eza na bamangaya wana, basuka na banzembo na batoto Cibola wana. Toto Cibola. Mélodie, nga na mutu ya mélodie, nga musique ya mélodie. Epa Fally, toke pa ba Mede Mede. Nalobi na oke, nayebi soki babibi wana, donc banzembo ya bien. Oki mpe. Ebi avantage, eyebi sentiment nanga so nayoka banzembo bongo na ba, ah, mpo ngai babenganga monsieur le rumbiste. Siki mo boye na bato tu bango lobanga papa, fo botika bango boye, bobeta bafo, bobeta bafo, bobeta bafo wana. Nani miso nani, Bobino nani, ah, nani Robino, yeko jour aleki na TV, papa botika barumba, boya na bafo. Ah, nayokaki mpasi na bi, ah, ngai mpenza so nabeta miziki na Congo, natika bajiki na ngai mpona ndula oyo yaka mpona rumba. Nakomi kochange motema, nakabi motema na Satana. Obokolo mwana ya mbanda, ekeba obokoli elima. Ngai nabeta miziki mpona nga navandi na mokili, nga nazwi mwasi te nakimobange na ngai. Ngai nabeta miziki mpona rumba wana. Soki koma un jeune artiste, bazobela biso kaka, biso tu todendaka tukutukutukutukutu, seke rumba yango carrière na biso ebebi. Ntango namona sikoyo baFally Ipupa baosala basuccès na rumba bongo, ekóma na bamillion de vues nde bango balingaka. Namona baFerre Gola, namona baHéritier lelo, naosepela mpona nga naya kaka biso toya, nga naya kaka rumba, nga na rumbiste mpena. So même afro oyo nabeti, omona yango eza kaka naki rumba na kati, oyoka yango. Donc naza kaka moto oyo nalingaka rumba. Sikoyo na parmi badéfenseur ya rumba, yana naloba na monsieur le rumbiste. Sikoyo to barumba esimba bongo lelo, barumba ebeta bagrande salle lelo na Europe. Oh, ngai na ntanku te na ignore, na regeta même bina fili asalaki basuccès barumba na ye afale série wana mpe soki mpe basalela ye ta mosusu alingaka abeta. Omoni mpona barumba. Oyoki nzembo te, Verambo ayembeli mare. Nayokaki yango vite fait. Verambo déjà rien à prouver, hein. Verambo déjà bien rien à prouver, félicitations. Nayokaki ve déjà côté son, mastering, mix na bakere wana, nasepeli déjà na maloba ya loba mpe maloba sika, mpo nga alingaka maloba sika. Bokiske ozoyembela mare te? Ngai nga ntango nabanda déjà carrière na 2013, so bato bayoki ya premier album na ngai, Opération Likufi, bayoka baya nzembo ya mare déjà ezalaka wana. Choix multiple. Moni, mais tokoreyembela susu mare. Moni, mwana na biso eza mwa compliqué. Moni, nga mpe nalingaka vie famille. Bino soki boyembela bamare mpona bosengaka bapardon na banzembo? Te, neti nga kuna nayemba kutu mpona pardon te, nga kuna consola nde, parce que mare azalaki na contre temps côté moko boye, efallait na console, nasala ye ko surprise, nayembeli ye eloko wana. Moni, nayemba yango par rapport ya kokonsole ye. Ye moko kutu azalaka si patikala kosenga nga mpe te, ezalaka nango kaka basentiment. Omoi na love, okosala mwasi no cadeau lelo mingi, ah mare, nasombeli mwa saki oyo, sikolo nini etindi oyo obondela ye mpo osalaki mabe? Non, eza sentiment bolingo. Obi te nasala mare mwa femme mwa cadeau, osali ye cadeau. Nga mpe nasala yango na sens wana, mais naza mpe ya moto akoyemba yemba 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 femme te, mpo nalingaka vie na ngai familiale ezala libanda ya mambo nasala yango. Moni, à part kozala nde na plateau boye, à part kotelema na podium, soki oza na Fredi, soki oza na nga libanda, omona oh, naa na Fredi ko naa na Chouchou Miyake te. Donc nazala na nangaka kodifférencier mwa vie musicale ya vie mosusu. Vie na nga familiale eza vie na ngai ya Fredi à la maison, quoi. Donc mère toleka na biso, quoi. Mère napesi mbote Britannie Oza, mère ya Gwen Victoria, mère ya Efra Fraise ya Ndoya mama. Donc ye mwa ayebi, quoi. Ok, oki mpe lala lala. Lala na c'est quoi? La Fabrigas et Déplique. Oui, namonaki vite fait, namoni bango na studio bazoyimba, namoni bango na studio basali featuring, nasepeli fort. Bayokana po bamoni kofingana mpe mwa trop banini, bayokana, mais po ezala mpona mpena na motema na bango. Vite fait na koyoka yango so ebimi mpe. Déjà ebimi. Ebimi déjà? Ah, nanu te. Et pourtant na ozela yango kuna, yoka yango. Ah ouais, na koyoka yango. Nga tala bango nde na studio, en tout cas nasepeli na idéologie na bango. Pomba, napesi Pomba mbote place ali, quoi. Voilà, très bien. Nini susu? 3 points, toyei na 3 points. Avant goût, tokozwa nini na 3 points? Tout baextrait déjà, tozwa de avant goût, parce que tozozela. Soki bayebisi nga amoni Landry Bisidi na mbanda, bazobume na bar to mpe na boîte, nakoluka kutu te naswanisa mbandango, nakoluka nayeba azali ndenge nini ye, nakomituna soki aleki nga na nini ye. Mawa, souci pour Landra de coucher, nalali te butu mobimba kozela yo Landi Bisidi wana nayembeli ye. Kote mosusu, nzembo mosusu toyembi wana ya libala, nazoyemba oyo ya Bob Mboba, ya Bob Mboba. Kota Bob Mboba, kote na olinga mingi yalaka avandi na ngwenda ngonza, avanda na ngwenda, bokonza bona ye kobima, akanga kale wawawa, akanga kale bombo, bakanga kale dans les malheurs, même dans les bonheurs, bokota 1 plus 1 na libala egala 1, malgré mathématicien loba 2, mais dans l'amour te, oh ma belle, oui, j'ai mon amour bébé, yanga na yo tina paradis tokozala. Voici l'os de mes os, la chair de ma chair, bobakanganga kale wa wa wa. Wana libala, mariage. Nzembo mosusu toyembi wana, toyembeli yango ve na nga Chris Cicéron Bakumba, ntina nango Mawa. Wana mpe bayoka yango na ya Papi Matalatala, ntina nango Ya Papi. Bato so bamoni ntina nango mpena Ya Papi, na ngai na immortalise mpena vie na nga biso. Mpo vie asala nga baplaisir ebele. Fauteuil jaune atouré mutu ape yango ti. Ah ouais. Dishaba. Ah, ya Papi Matatala, merci. Ye kotana kutu kokamwa te, vie azali incroyable, inzulukable. Ya Papi Matalatala d'Acosta, autorité morale, vie wana. Telemisima ya miso pene banda okita esika te petit, so bazofinga oseke esika wana eloko. Ah ouais. Ah, jeune moko ya DJ, jeune moko ya DJ adimne fauteuil jaune. So baofinga. Tala siko fauteuil jaune esali nabiti nabenga TV. Ah ouais. Na communauté. Na communauté, chaîne na liboso boye na mboka oyo, na Congolais vraiment auti na mboka na bled aye. Na moins de 40 ans d'âge. Ah, est-ce que osali mambo oyo? En tout cas. 5 ans bientôt na poto. Ah ouais. Nasali mo idéologie nanga mo Jimmy Chimanga ye, tosangisi mayele, fauteuil jaune ebima, fauteuil jaune eyebi chancel même atie poids. Ah ouais. Frère nanga. Sikoyo balingi te. Yo ozolandaka musicien na nsima. Biso toluka lar. Te, kolandaka te mingi, kolandaka te. Soki bazofingo te, baotongo te. Ya papi Matata nayebisi yanga toko fo usine, toko solingo oyo baprix ya bakiti oyo toyambela shumi yake prochainement. Ah ouais. Faut kende usine na bafrançais mpesi baosala yango en cuir. Ya papi Matalatala da Costa. Esenga nga kaka bakiti mingi, nga bakiti. Vie azwi suka na nzembo, ayembeli suka na rumba. Nayebisaki vie tosalaka nde toyokanaki, yo omona kua ngai etake mbila, carrière ezocontinue, boulot na biso yango tolemba te. Donc ya papi Matata azwi nzembo bien, Bob Mboba Bokombe nzembo ya bien, Cicéron Bakumba, vie na nga Landri Bisidi Ndo ya mokonzi. Donc tosengaka basoutien na bango mpo tobimisa yango. Bajimi Cimanga baa na kati sur la vérité mpe eza na libanga na kati, bino baa partenaire. Bon, donc sikoyo faut esenga biso tosala nini? Mais esenga conférence de presse. Conférence de presse, mais yo organise yango ti. Lesa mpe na promotion, batiktoker balia, bachaîne télévisée, oleka mpe na baTVC koloba français. Bah oui, hein. Et puis esenga budget, hein. Mais budget on oloba ti promotion yango wana. Je vais m'organiser. Obandi na conférence de presse, ondobeta ba TV5, okende bakino futi ba TV tout. C'est ça. Musique ezalaka nango déjà bien, okataka te baradio ya bamboka oyo futi futi comme ça makambo ekende. Opesinga mama na idée. Merci na bandeko to balandi biso, merci na Chancel Mbemba Demi-Dieu pour tout, merci, merci na Jean-Claude Mabanzo Mbongo contre Mbongo, il a dit, il a fait, merci mon vieux, merci na Jimmy Chimanga Porte de la Chapelle, partenaire officiel, merci na mama Philbertine Samba, mwasi ya docteur Samba, merci na Jean-Claude Mabanzo na bandeli lisusu, ah, Jean-Claude Mabanzo moto mbongo, merci na Fabrice Massamba Red Muta English. Jean-Claude Mabanzo, nasepelaka vie nanga na réseau so nayoki kombo wana na réseau na vie nanga lambi olambi. Ah. Ye moto ana obwaki trop. Ah. Ou plutôt non, ben ou plutôt fait, ou plutôt dit, ou plutôt fait, soki ndenge nini. Il a dit, il a fait. Bilo mwa bongo ah vinanga pe ya sona. Moto malamu. Lambi olambi. Moto malamu Jean-Claude Mabanzo, napesi ye mbote. Fabrice Masamba Red Muta English Fada pere ya banglais. Lievie Musungai mpe. Lievie Musungai Kapa motema ya Suzi Nzau. Topesi mbote na Lille, topesi mbote na ya Guy Baena, colonisateur de la SAP, motema ya ma Sylvie Baena na kati ya Italie. Bolanda biso, mama Philbertine Samba, mwasi ya docteur Samba, Roi Bilamba aza na Paris. Eh, Roi Bilamba, oui, namonaki. Maintenant tokutani te. Roi Bilamba, faut na inviter Roi Bilamba na palais. Roi Bilamba wana ngwaka na mboka, mbila moko na mboka, et puis Gejo Kermando pe na mboka déjà masa na ngai. Batangole ebele, bakili ebele ya Angola baza. Bazali awa, bazela totilango badate. Héritier Mvwama mingi, fo bwaka Héritier Mvwama. Ekobosanaki te, yo chaque émission otanga komona ye, tanga ata komona ye kaka. Patron na kati ya. Héritier Mvwama. Junior elala plafond. Nakutana ye mpe na Pati Mambulu na Kinshasa, napesi mbote na Kabaka Basu, na Kabaka Basu, na pembe na pembe Elvis Monjale, tozali na bango tu, tovandi na bango na Matonge. Donc napesi bango toboma ndeko, napesi bango mbote, Kabaka Basu international. Kabaka Basu. Et puis Miguel Tshisekedi, Miguel Tshisekedi, napesi ye. Kabaka Basu kala. Kabaka Basu international, toujours très fort. Wana bato. Pati Mambulu ku direct. Mambulu ya. Na pembe Cherom na biso nani. Nayebisa yo Elvis Bonzale. Elvis Bonzale bongo en forme. Bazalaka toujours en forme, bango bakatanaka te. Soklo de Paris, napesi bango bambote, napesi mpe Robinson Mulenda bambote, ouais. Donc toza mpe na bato, naza na bato nyonso ebele baza mpe su a na poto awa, yamoni 3 points bima nanu. Il faut toconstater yango, tosola na Nzambe ti osala bien. Merci na bandeko to Junior elala plafond, plafond ya mboka, Junior elala patron, chef d'entreprise na Kini, na Paris, Arnold Bash na Lyon, mutu na nga, merci pour tout. Fabrice Emulele ya Molex, vie na biso, merci na bandeko tu bolanda biso côté wana. Terry Lubadika, le cavalier solitaire aux États-Unis, patron mais saper. Ana bilamba pe na mbongo. États-Unis, napesi Igor Makalamba na Dallas, Igor Makalamba, bientôt là toza na Dallas wana, napesi. Pe Don King Duma mbote na États-Unis. Et puis ingénieur Raf Ngindo. Raf Ngindo, ingénieur azalaki wana. Ouais, Raf Ngindo, napesi ye pe bambote quoi. OK, babingo ma générateur de boule Patrick Luboya, salon El Bito coiffure na Saint-Denis. Merci na bino boza ebele bolanda biso. Igor Makalamba, Igor Nzungu, grand bag na Jobu, mingi balingaka ofona na Jobu, na Jobu, bana Jobu tu, napesi bango mbote. Masa nanga Trésor Mabiala, merci mpona soutien osala mpona ngai. Igor Nzungu, grand bag na Jobu, napesi ye mpe bambote, ouais. Très bien. Eloko oyo déranger awa dans un dernier temps, Didier Lacoste, vie na biso Mvwama, sortie médiatique na ye epai ya Papi Mboma edéranger, edéranger mpena franchement. Asala nini? Alobi yo ye abeta baconcert ya minene te parce que aboma tonton Lacoste te. Donc lelo mpe nde oza boye, so tomoni obeti U Arena, tobeti Stade Martyr, seke obomi motu na famille. Musique ezokóma na kisi ndenge nini? Musique ezokoma ke faut moto abeta, il faut kisi. Kisi ekomi liboso, musique na nsima. Bon, après, question eza boye: musique oyo, mosala bino osalaka, ezalaka mosala liboso, kisi na nsima, to kisi eza liboso, mosala na nsima? Ah, ngai nayebi nanga te mingi. Ngai nasala musique na ngai naturellement. Ngai, Nzambe apesanga talent na ngai, apesanga voix na ngai. Yango moni nafokisaka nature te. Ngai, ata bato baignore nga, moi je sais que moto koignore Chouchou Miyake. Soki oyebi nga te, luka na YouTube, kota na banzembo na nga. Ntango oyoka nga, ocomprendre que, hey, les gars là, il a droit de parler, hein. Ana droit loba, ayebi oyemba. Soki oyebi nga, oignore nga, oignore nu kaka. Mpona biso bacongolais nde toignoraka yango, oignore nga. Donc miziki, il faut ozala nango na faut beta yango naturellement. Nzambe moto apesaka. Soki baninga bazwi baopportunité, yo kokóma jaloux nango te. So aloba bongo à quoi, par rapport à ya quoi? Par rapport à Ferre Gola. Non, akoloba ngo te. Ferre Gola aza master na ye. Ye kutu fa sepela na mamu Ferre Gola osala, eza fierté na bango, tu vois. Wana vie nanga vraiment na napesi ye mbote place ali na ma bougie teka. Aza père, nakopesa conseil mpe naboye te na télé, mais na profite ata mwa une minute naloba. Vie na nga mvwama, ayeba yango neti nga Miyake boye. Ye kufa aleka na te, abetana ata masolo ya Miyake ke bomona ata mwana nga te, botama Miyake aosala, bomona te. Tala lelo, ata nga amemi na nga bato na Poto te, mais mwana na nga mpe Miyake amemaka bato na Poto te. Okopana adiembela ata nga. Adiembela. Eh, nabenga ata kodiembela dans les bons. Ça veut dire abeta ata masolo na nga, oleki abeta masolo ya bacollègue na ye oyo bakemba na bango, oyo baosala bien, eza fierté na bango. Donc Ferre Gola obeta concert bongo, ye fa sepela kutu, parce que lobi mpe Nzambe aobénir ye. Tolingaka tojalousie babénédiction ya bato te. Nzambe moto apesaka bénédiction. Koma Nzambe abénir yo mingi, nga nazojalousie yango, nakomi contre yango, naoboma vie na nga. Ntango ye asali bonso, alobi apopa bongo mpona Ferre Gola bongo. Soki osaki ye obetaka na ye, basala yango te, aseka tika ne musique, mpo soki ye abeta, asala carrière mpo abetaka basale wana, c'est que jour abeta mpe biso tolobaka ye mpe abomi bato. C'est ça, on a la question. Non, eza bongo te. Nga nakozala, nga azalaka juste na mpona nakokotela kaka te. Mvwama mpo aza vie na nga, naboya papa Hervé, non te. Eza soki likambo ya bongo te, eza bongo te. Preuve, babetaka na stade, ngai nakenda kobeta mpa na ye, nakendaka kotia ye poids. Ntango babetaka fara na bango, nakendaka kotia ye poids mpa ebenganga, mpo namonaki vie na ngai, natia ye poids. Azobeta concert na Masina na mabele na biso, bango babetela bango na Martyrs, eza yango problème te, eza sans polémique. Mais ntango moninga abeta bongo, ayebeta baconcert na, osala baeffort na ye, lelo aza na bamusicien baza nsima na ye, amema bango na Poto boye, bato ya bongo ya neti babiso boye boya kodéstabiliser biso te na télévision, parce que tona bacharge ya bato. Ozwi mpena bana mona bafamille ya bato, batia ata ba 10 franc te, oye na bango na Poto. Biso fo boyo respectaka biso, bavie na biso, baDidier Lacoste barespectaka babiso boye na baFerre Gola, baFally Ipupa. Biso toyaka na bato na Poto. Donc bato bafo bana contre biso, futana moto wana aza na bato mo baa na nsima na ye, baovivre mpe na nsima na ye, bato mo baoluka mpe vie na bango na nsima na bango, mpo biso topesaka bato deya ba 50 vie. Donc oya na Poto ekomi mwa cher te, eza 50 déjà ya réussite ya vie. Omoi mingi, soki moto amemi yo na Poto, apesi yo da 50 ya vie. 50 ekomi courage na yo, ekomi organisation na yo, discipline na yo. Ça veut dire ntango tozwa bato, toya na bango na mboka oyo, topesa bango na ba 50 réussite ya vie. So faut bato barespectaka biso, mpo nakosala yango mpe te. Nakosala yango mpe kaka na famille na nga, na famille na nga, na famille na nga, mais osala yango mpe na inconnu wana, lien te familial na ye, mais ofungoli motema. Ndenge lelo baFerre Gola baye na baBlaise Créateur, baji solo, bamasa na nga, tokemba na bango, esalanga plaisir, tu vois. Surtout toobundisa Ferre Gola, kasi tooboma vie baBlaise Créateur. So obundisa Fally Ipupa, oboma vie bamasta to babetaka wana. So ozobundisa Félix Wazekwa, ozoboma mpe bamusicien na ye tout. So donc musicien nyonso oyo azozwa baopportunité amema musicien na Poto, en tout cas toencourage bango, mais tokomisa Poto yango nde paradis te. Tokomisa yango mpe te, on dirait ke lokola yo ozomema bato na Poto, okomona neti yo komi mwa petit die moko boye. Te, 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 po eza yango eloko te. Yo mpe bamemaka yo na Poto te, biso ndenge bamema biso te, mais bamusicien tout bamema bango mpe na Poto. Bokomisa yango ndike te ekomi fin du monde bongo. Biso sikoyo toloba nini? Mpo biso bamemaka biso te, toyaka biso moko. Biso sikoyo tokoma komema bato, ozomona différence. Donc to bapropos ndenge wana eza pena bien te. Vie na nga vraiment abeta miziki, vraiment aza grand chanteur. Mo Didier Lacoste aza bon chanteur soki atravaille bien, ase concentre ndenge nayebi, avandi mpenza na ndako, atika nosala baémission ya bainternet, baya kosalisa seseke, balobisi lobisi ba n'importe quoi. Nga asalaka na ngango te, elongolanga eloko te. Je vis bien chez moi, naza na nga mpa na nga, navanda kimia, naza na guerre na mocourse na mutu te. Naa na ntina te naleka na TV ka mpona démarrer mutu mpo esala nga mwa actualité mikolo te. Vraiment aza vie, biso toya bato ku tobeti mpa na ye. Ye mo omona aza père quand même, omona jeune moko bazo démarrer vie na nga Didier Lacoste, omona esukisi nga mpe motema, esala nga mpasi, emosali nga mpe soni, c'est pas bien. A respecter biso, biso tokoli lelo mpe tokomi na bana. Asala musique, Ferre Gola asala carrière na ye, ye mpe abunda na musique, abeta basale wana ya génération na bango, basala na baguerre wana ya kobeta. Ye mpe atya libaya ata na Olympia, atya libaya ata na Zénith, atya ata libaya place boye, abeta, abeta ata na Martyr, biso tokoya mpe kosoutenir ye. Ezomona oleke ya koya koignorer effort ya baninga, c'est pas bien. Surtout kobimisa moninga sorcier, c'est pas bien, c'est pas propre. Wana vie nanga faluka rectifie yango, a retirer bapropos bongo. Soki alobaki yango, alande nanga te, nayoki kaka yo olobi, moto moko ayebisa ye ngango, mais napesi ye conseil na télévision take mon grand frère oyo nalingaka mingi quoi, Mvwama Mpangi Maifoudre, yo oyebi mille esprit. To retenir nini émission lelo? To retenir, ngai na ye naza na Paris sikoyo, na ye mpona sortie na ngai ya EP na ngai, ezaka 5 titres. Na osengi na bacongolais oyo bayebi Chouchou Miyake basepela déjà, oyo basepela na ngai basepela déjà, oyo bayebi te bakanga artiste oyo, bakota na YouTube na nga Chouchou Miyake, basabone déjà ebele, bazela tokopesa bango date ya sortie. Nasi na kotindela fiche wana yo, ngai nazalaka partenaire mingi, nalobi yango na télévision, ah, vraiment 10% ya promotion album na ngai nasengi na yo, vraiment nasengi na télévision devant bato tu. Osala yango obligé. Donc nakotinda fiche et puis nzembo na ngai, nayebi ke banzembo na nga eza na facilité ya promotion mpe awa nde mona bacollègue na yo mosusu ya bajournaliste ya awa mpe ya Kine. Donc tozopesa badate, tozobimisa fiche et puis tobanda matraquage, tobimisa promotion, tobanda sikoyo promotion yango ya bien. Naosenga bato basoutenir nga oyo balingaka musique ya Congo eévolue po tolemba. Tomoni mingi nazalaka daya na poto, yanga aloba eloko mwa trop na tosa 4 mois nabeti ni musique na répété te, kaka bastudio, mais naovivre kaka. Nga kuna abetaka nanga musique mpe naa na concurrent te oyo ke aolalisanga nzala lokola ye asali boye, nga mpe nde na boye nakomi mal à l'aise, nga mpe fo nasala ngo alobi te. Naa na course te, nasalaka carrière mpo na nga mo d'abord et puis naa na bato nasepelisaka. Mais bato basepelaka wana, faut tosoutenir art. Bato mpe balinga musique ya Congo eza na relève nango. Toperda bavie ebele bakufi, biso toza relève. Ntango mosusu ya lobi, après 10 ans, ntango mosusu biso moto tozala bapapa madilu ya lobi, toyebi te. Alors mpo todécourage te, il faut beaucoup de soutien, bato basoutenir biso mpo so ete nazala na nga na poto, nakotika na nga na moke ekayu chaque 5 heures na ovivre mpe kaka nde bamasa to bavivaka, tu vois. Mais te tose sacrifiaka mpona art oyo, mpo tolingaka yango, mpona tolingaka Congo, rumba nango ezala toujours na place nango. Naosenga soutien na bato balingaka musique wana, oyo balingaka ngai, bahésite te mpo basoutenir biso, babenga biso, banimero ezali mpa na yo. So babengi yo, bazwa ngai, baza na contact na ngai, en tout cas acontacte ou bien na bapage officielle na ngai Chouchou Miyake. Bapage na ngai to ezaka Chouchou Miyake, o TikTok, o Instagram, o Facebook, Chouchou Miyake officiel. Bacontacte ngai wana, tokosola. Mais tozobimisa plan bientôt là, titre nango 3 points. Nakoexpliquer pourquoi 3 points jour soki album ebimi na conférence de presse oyo toorganize yango na yo wana, nakoexpliquer siko pourquoi natiaki titre wana 3 points. Merci na yo mingi mpena. Merci, merci bandeko to balandi biso. Tokabwana na nzembo mpo esala Jimmy Chimanga bien, mwa eloko moko ya 3 points, mo extrait ya te nzembo ya Papi Matalatala. Ya Papi Matalatala. Miroir d'Angola d'Acosta, partenaire officiel ya Papi, merci. Je suis aveugle na bolingo ya Papi Matalatala, presque tu m'amènes, je suis en canne, yo nde guide na nga. Sale-moi le père, l'unitaire maternel, ata dérangement akolemba te kopesa leçon jusque ce que le va comprendre matière, mpo mbongo ya minerval ekende pamba te, ata na système ya gratuité enseignement lemba te. O soki olingi ntaba na yo tie esinga motema na nga faible, fragile, bolingo Papi Matalatala ekokaka sourire na ye te, ifo esede yuma ndenga ye zoba ya bolingo Papi. Soki aseki, sourire na ye ngama ya ngando ya kiol ya Papi Matalatala. Comprenez mon émotion, zongisa motema nsima, Matalatala ye bandela lisusu kolinganga mpo nayeba nasala mwa lolendo akibo mwasi menize alinga libaya na ye apakolaka ngo vernis mpo engenga na miso ya batongo ya bongisa ndako esika tovandaka. O namoni endisa mwasi mosusu alalaki awa, ye apanzi bafoto na ngai ye. Baoreye nyonso na chambre éparpillé ya papi matalatala, comprenez mon émotion. Donc yango wana ya papi. Merci, merci, bravo, bravo. Merci. Bravo. Migenema, merci. Napesi babizu na bafille na ngai, Efra Frisia, Gwen Victoria, et puis grand frère na bango Roi Berdi Saluta Miyaki, et puis Taimeles Jos Chibwabwa wana, bachibwabwa na nga quoi, Chancel Mbemba. Demi-dieu. Félicitations, hein. Félicitations. Bon mpona retour. Mpona victoire na biso tozwi na Togo, na Congo, et puis bon retour déjà na mboka. Nayebi ke on est ensemble, tomonana kala te. Ye kuna, mbote na mama na biso Sofiane, mère ya bana tu. Napesi ye mbote, Sofiane Mbemba na Palin, napesi bango mbote. Vie nanga Jino Gakuni, napesi Juve Lampard, napesi ye mbote. Napesi bandeko tu mbote, on est ensemble quoi. Merci, tukutane bino prochainement soki Nzambe azongi te. Restez connectés, restez branchés, on est ensemble. Merci. Masolo la vérité.